Même s'il y a des problèmes, mais s'il y a la mort, makambo lokola ya liwa, en tout cas, faut tobosanaka nyonso. Bamasta bakende kofortifie vie, parce que omoni koperdre motu oyo atie oyo na mokili ezatiaka te. Et lendemain le matin, jour elandi, lendemain, oui. Français, tala français, français. Ozoloba bien, tika kobanga. Obanga, obanga. Na encourageaki ye, na moralise ye, na fortifie ye. Yo moko esala ndeni ondiri bana mai na yo ebele, parce que non, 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 naza susu. En tout cas, na change molimo na tobinami te, mais juste kaka to makambo eza nango te, mais soki otiaka makambo, otika makambo eza eloko eza nango te dans les vide. Ozobanga te ke na Poto mpe lokola boya ebele na Poto kuna na Koffi Olomide se retrouve mpe ta mosusu ye moko, bana na ye babetani musique? Non, jamais de la vie. Na Kini esalami presque pareil yo. Bachampion baza wana, babinda basi baza, baCNN baza, bafali, badeo brando, tous. Vraiment naza sûr, naza sûr vraiment, bango tu bakozala wana na bandeko mosusu ya bawenge. Soki mutu ya Wenge aye te, elobi te ke ayoki mpasi ya Kofi te, te, te. Totika kokanisela. Totika kokanisela bato ya Wenge bayaki te. Elobi te ke soki Wera ayaki te nde alingaka Kofi te. Tala, ngai namona Wera na Kofi. Ah bon? Otya bon, Wera petit ya Kofi. Oui. Kofi ayebi ke petit o petit na nga. Donc Wera aza na mpasi. Soki ya Patrice ayaki, c'est que Wera ayebi ke ya na mama kende, ya kende. Tokunda mama na bapolémique te, tokunda mama na bolingo. Oza na témoignage moko mpona mama Mi? Tofanda na ndako ya mama Mi, biso nyonso bankila to toyebana te so tozala banani. Banani banani bankila mosele wana? Muluketu. Nde nani Muluketu? Fali Lola, mwana kusa kosala Jordan, kusa mabele ya nkolo, Gigi Soleil Wanga. JF azalaki na biso ya maki te. JF aza kofanda kuna, mama Mi apesa ye chambre, chambre tuturo bame. Non, kola boye te. Nzambe alola otalanga te, afanda pa mama Mi. Mama Mi azaki pake makambo tututututututu to kaka makambo mokili kame. JF nakotémoigne, mama Mi, JF ifomi ta batémoignage. Tozolia wana, tosala besoin na biso nyonso wana, tosukola wana, totika bandako, tofanda wana. Mama Mi ye moko alamelaka biso. Boloba te ke po akufi aza babolamu na ye oyo nga nayebi mabe mpe azalaki. Antoine kozwa mwana te po bona bona mama mwana, c'est normal, mais babalamu. Donc elle était vraiment mama sociale. Mama Mi azwi Telecel. Tui, tin, tun, tin, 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 tun, tin, tin. Antoine ye oyebi mwana ya Matadi wana, papa na bango nayebisaki akotala nga, akufi te, aza wa liboso na ngai, pesa ngai ye, naolela papa prince. Ah, petit nanga, courage, eza vie, courage, pesanga mama, napesa boni. Ah d'accord, à l'époque cercueil ya solo yango moni ata mabe ya Rambo akendaka kosoutenir ye, eloko asala ngai. Mama obima kitoko, Olga Kabelo. Eba mama Kabelo ya kitoko, Olga Kabelo. Partout bozali, awa toande na système ya internet. Tala awa, toa na Poto, mboka qualité. Awa mundele akontrolaka kabela mabe eleka na frontière te, ekitela na aéroport Roissy Jean de Gaulle. Ebokaka yango, tolobi Olga Kabelo, kabelo ya original, ya solo, ya milai, ya bamare bos na talo malamu. Soki olingi kaka na internet, partout ozali, komande kabelo na yo ya Olga Kabelo. Tala numero ekomami ya benga, batindeli yo, futi mbongo na yo to futi mbongo na yo, batindeli yo kitoko, kabelo ya kitoko oyo esalaka Kardashian. Olga Kabelo oyo Beyoncé atiaka, Olga Kabelo. Kin, bana Dar es Salaam, bana Poto, bana mokili mobimba, site ya se moko, Afrique Info avec Franck Stemay, Kiyanda Nkala, twende! X Bass, Marandura. Aimable fidèle internaute, salut et bienvenue. Bien sûr, je vous dis merci pour votre confiance et fidélité chaque fois renouvelée Africa Info. Grand merci également à tous les amis de Franck Stemay. Mesdames et messieurs, c'est votre émission Culture Info qui commence, qui reçoit pour vous bien sûr des artistes et musiciens. Mais sur ces plateaux, nous avons un artiste déjà habitué de cette émission, mais qui fait aussi la fierté de la musique congolaise depuis plusieurs années aujourd'hui. Il est venu nous voir, il vient de Paris, il est à Kinshasa maintenant. Et voilà, il y a beaucoup à dire à travers cet artiste, mais aussi concernant la musique congolaise en général. L'artiste va se produire à Matadi le 24 de ce mois. Donc voilà, il sera à Matadi à l'hôtel Ledia, mais après il y aura aussi plusieurs concerts qui vont suivre. Et voilà, et il s'appelle Gibson Boutou-Kondolo Cardinal. Mais permettez-moi quand même de dédier cette émission à une seule personne, Chico Sombele, Chico Sombele, Maboko Bank, Moteki Bilamba et Solo qui nous suit. Je dédie cette émission bien sûr à ces grands messieurs qui fait également l'honneur de notre pays dans la diaspora. Cardinal, bonjour. Ah, bonjour Franck Stemay. Bienvenue à Kinshasa. Bon retour au pays. Oui, Vanda Noa. Ah, bon retour. Bon retour, bienvenue. Bon retour. Bienvenue. Oh, Yesu Panayo. Ah, bienvenue. Bienvenue. T'es bon retour, Français. Panayo. Français. Comment eza kutu nini yango bango? Désavantage, baavantage na badésavantage. Lokola natunaki désavantage, baavantage, bazwi kaka kotola kaka ezalaki mbeba, ake nango. Umeli na poto, ekamusi bato mabe. Sikoyo moko ayebisinga apesi azalaka mpe na France, akomeli ngai ye apesi afandaka mpe na France. France pabusoba comprendre kaposaka erreur moko ya désavantage, ololoba désavantage, nga alobi dévantage. Natunaki, natuni balobaka nini dévantage. Otunaki petit Zacle? Petit Zacle, natuni balobaka nini. Je demandé parce que nga nabotama na France te, nabotama na France te, nakoma na France te. Même français otu ye moko monako ayebi te. Bien sûr, l'erreur est humaine aussi. Biso bacongolais mpo ozala mayele, foloba français bien. Donc c'est pas ça buzoba, parce que bana baza na bamboka oyo baosala barobo, baza na bazamba, alobaka lingala. Soki moko otangisa eka na lingala, tokobimisa bagénie moko na Congo mpe imagine yango. Natuni kaka bienvenue, bien Bon retour. Bon retour, nayebi te tokoyebisanga. Bon, bienvenue eza moto oyo autaka, avandaka ailleurs, oyi kotala biso neti outi otala biso, ozala na Afrique Info, tosalaka awa te. Ntango okoti awa, tokosouhaite yo bienvenue. Ah non, merci beaucoup. Mais soki ovandaka awa, tokosouhaite yo bon retour epa na yo. Ok, merci beaucoup, bon retour. Mpo ndako ezala eza na Eza na macampagne te, ebandako mosusu mpe ezali. Santé, ça va? Non, bon retour. Merci beaucoup. Comment ça va bien? Ça va bien, vraiment, par la grâce de Dieu. Nous avons bon babiso. Et puis que tout ça, un moment où c'est tellement grave. Dans le monde. Dans le monde. Surtout. Nous parvenir que bon babiso. Oyo na oyo baotala nga na yo na ngai. Vraiment, gloire à Dieu. Gloire à Dieu. On va en France. Tout le monde qui lobby Emmanuel Macron a lobby des sous a décrété couvre-feu. Si, si. Donc à partir de 21h, peut-être en sauté. Vraiment, bon, bah, moni soki mokonzi azoloba, eza lokola papa na mama bazoloba, il faut kotosa et puis koyoka, kotambola mpe na mibeko. Donc soki bango mokonzi alobi, soki oyoki te, seke eza na nguya moko Nzambe apesaka bakolo. Omona azomona likambo moko bo mal moko ezoya avant, ezoya après. Lui, la vie, ça avant ayebisi bino tosomona ya solo. Ya balobaka maloba bakulutu nganga, baloba baboti nganga. Donc ntango mokonzi alobi, j'ai suivi hier. Pour moi, j'avais dit bravo. Alors Cardinal, aux artistes monene, et puis on réfléchira bien, hein. Moi, j'aime tant que ça émission, vraiment, félicitations pour ça. Merci. Mais tout ça que nous émission awa juste après déconfinement na mboka, yo ozali confiné na Kinshasa na première vague, okangama awa ti to Totraverse no bamoment difficile wana, ba 7 mois okangi na Kinshasa, oyemba nzembo mpona ko sensibiliser population congolaise. Voilà, pardon. Lelo deuxième vague ebandi lisusu koya mpona corona. Toloba nini? Parce que oza mpe artiste et puis ozalaka un peu trop spirituel aussi. Oui, nakoloba boye, parce qu'il y a un peu de négligence, parce que ozomona ke famille na bino moto akufi na ye te, na veni na bino moto akufi na ye te. Ah, c'est ça. Or la maladie est là. Pamba te ofandi ka boye, on s'est étouffé pendant 8 heures du temps en avion. C'est pas facile. Hein? C'est pas facile. On s'est étouffé. Après 4 heures du temps, le tient mususu. C'est pas facile. Donc, on a la toilette, moko bozo bima. Donc il faut. Donc, au second, donc, Dieu nous fait grâce. Les gens ne pensent que la maladie n'est pas là. Or, la maladie est là. Pour autant, là-bas, tout le ici. Donc, yango wana, nga nasenga na mboka na biso Congo, soki kaka l'État telemi abi banda lelo, soki tokuti kaka saleté na porte ya ndako na bino ou na terrasse na bino, tokangi. Et puis soki baye bakangi, Congo ekoma propre. Donc quelque part, corona soki mpe saleté te? Corona soki mpe saleté te? Non, eza parmi na banyonso wana contagieuse. Tosokola maboko eya mpona saleté, mpona bamicrobe. Microbe euta mpe na se. Ta mosu moto azocracher na mabele, yo ntango oniati yango, okomi na ndako, olongoli chaussure sans savon, mosapi oyo elekanaki na se ya sapato, obosani, ofandi, moto apesi yo mbote, l'heure olie, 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 ozwi malade. Donc c'est pareil. Donc bato bazo négliger moke, mais moi je vais vous dire, oyo nga namoni, oyo na vivre, la maladie est là. La maladie est là, très bien. Alors, oye na Kinshasa, c'est vrai, malheureusement, okuti bonne nouvelle te. Okuti une très très mauvaise nouvelle, la Tout à fait, disparition de Maman Ami. Et félicitations parce que aux apprendre artistes, on va réconforter kulutu na yo, Koffi Olomide, ex-président na yo. Tout le monde na Montfleury, bon, on peut porter les sourires quand même dans un moment dur. On peut mettre la biso ndenge ozwaki nouvelle wana, ekutaki na poto. En tout cas, et encore na Kinshasa. Oui, en tout cas, Frank Stemay, omoni, tosakana na liwa te. Liwa ekotaka na porte nyonso, na ndako nyonso, na motu nyonso. Même s'il y a des problèmes, mais s'il y a la mort, makambo lokola ya liwa, en tout cas, faut tobosanaka nyonso, tokende kofortifie mutu, famille biologique oyo baza na car donc ku wana bazwi quoi. Faut tofortifie bango, tomoraliser bango, parce que motu mosusu omona sango ya liwa ememi ye mpe na liwa po akokaka choc te. Alors ntango nazwaki message na ba 8 heures du matin, Nani informaki yo? Nabengaki, ouais, nabengaki Grâce Mbizi. Nabengi Grâce Mbizi, non, d'abord Grâce Mbizi apubliaki. Grâce Mbizi apubliaki. Grâce, makambo mosusu asalaka, namonaki clair te. Tika nabenga ye po petit na ngai, petit petit na nga mpenza na kati. Nabengi, abisi yaya wana ba 8 heures, ozongo ndeni oka sikoyo bani bani nabi te. Ntango na kati, nabengi ya Robert Tuturoba. Tuturoba. Wana vie na tobetaka na kati tous les jours. Nabengi vie, abisi tout seulement aza na hôpital, toyo tozokende encore na moko mama akufi ya mbala moko. To Tuturoba moto afa aconfirmaki ngai, Grâce Mbizi, Tuturoba ye moko mokolo mama. Après na ba 9h50, j'ai appelé mopao, nazwaki ye te. Mbala moko nasalaki video, nayebi te nayembaki nini. Donc nayembi, nasali video, nayembi mpo na ngai, nayembaki déjà mbala moko, nayembi mbala moko na ba 10 000 vues wana. Merci na bandeko batalaki yango. Nayembi mbala moko et lendemain le matin, jour elandi, lendemain. Français, talanga français, français. Ozoloba bien, tika kobanga. Ozoloba bien. Obanga lendemain, jour oyo elandi, nabengi vie na ntongo ba 9 heures mpo na balenge, nabengaka ye. Ah, nazwi, ah, Gibson, merci beaucoup, namonaki na video na yo ndenge oyembeli mama. Ma merci na part na encourageaki ye, na moraliser ye, na fortifie ye, asengi merci. Mais si tout va bien, président, nozala kini jeudi. Nakoya kotala ye. Abia esalanga vraiment bien. Et jeudi mpe nalongwaki, ntango nakomaki naya kotala ye, nakuti mpe azalaki te, mais na kati ya ndako, mais na studio. Après, Merveille aki obenga ye, président Gibson aye, ayebisa ya nakuti en plein travail, akati travail na ye, toyambani. Et puis voilà, mpe tozongaki, tofandi na biso wana, ngai, Manda Chante, Robino Mundibu. Ya Patrice, frère Patrice. Na bandeko mosusu bazalaki ebele quoi. Voilà, donc on était là. Mbala moko mpe vie na nga Chiko Sombele. Chiko Sombele. Chiko Sombele abengi na passé mopao, asouhaité ye. A présenté ba condoléances. Oui, ba condoléances na ye. Nyonso abengaki simple matama abi taka aza président. Donc yo ovalorisa, Nzambe atinda Gibson derrière yo mpona kovaloriser Congo central na Congo. Voilà, ba mes condoléances euti na Ntunga Nzola mpana Congo. Jili Mwila abengaki na passé mopao. Guy Abanko abengaki, président d'homme na Lille. Abengaki Lieven Dongala, manager na nga. Ye totalaki moto ya liboso na passé mopao. Nyonso abengaki Jipe Loboko, Jipe Loboko abengaki. So nabosani te Roger la Pape, bango mpe abengaki na passé bango mopao. Très bien, au passé bango mopao, c'est très bien. Mais tout toujours il faut tosala mwa témoignage na ekota na motema na yo. Koya na yo na Quartier Latin, est-ce que ti bon pendant prestation na Quartier Latin, pendant parcours na Quartier Latin, est-ce que oza un témoignage moko mpona mama Mi? Si, si, ezali. Mama Mi eza makasi, aza mama moko vraiment, aza maman vraiment, aza mpe na mama moko. Nayebi nakolo bango ndeni. Tala motu oyo atekaka biloko ya kolia, aza ndeni, ocomprendre? Azalaka ndeni? Moto atekaka biloko ya kolia aza obligé. Motu mosusu akoya, aza na mbongo te, aleleli ye, azwi, apesi ye, alie un déjà. Wana ezangaka te. Moto atekaka biloko ya kolia déjà, omona toye répétition wana, toza bankila nkila, ça veut dire oyebani te, omoni. Donc soda molongo. Osala effort ntango koyemba, oyemba bien, obina bien, baliesa mwa 2000, 3000 francs po futa niongo ya maleo ozwaki mpa mamani. Comprendre? On a 5 sur 5. Na 5 sur 5 wana nanu numéro 1. Alors père na ngai, papa boti ngai, papa Butukondelo Vakala Fumu Jean, avant kufa papa, nga na mwana soda, papa afanda kan Kokolo, bayaki mission de service. Papa ete kan Kokolo, aya koluka nga na Oshwe. Nga taki nautaka Matete, naya na Oshwe. Père alekaki ba 10 heures, ba 10 heures 30, akuti mamani wana. Témoignage, Nzambe likolo otala nga, père na ngai mpa molimo ne eza azomona. Papa na nga akomi, papa s'est présenté: ngai papa ya mwana autaki Matadi, ayembaki epai ya Kofi Olomide. Oyebi, ah yo papa, papa ya mwana Matadi, kombo mpenza Gibson prononcé à l'époque nanu te, un peu dit abi mwana ngai Jean Pierre JP, papa JP. Okoma Gibson nano mpenza ebimi te. Papa bika mpena Matadi, bayanga JP de Mingongo, Gibson Butukondolo, J Bogar, JDT, bakabengaka bongo. Ah mwana mata, papa fandako, apesi papa na ngai bouteille ya Vitalo. Papa alobi te, comme naza na sucre mingi, pesa ta mai. Ah soki bongo napesa biloko olia mpo omela mai ya pamba te. Papa biloko ya kolia, papa alie na ye. Bongo soki Jean Pierre aye, yebiseke papa auti awa. Ntango nazokota na oshe, ye mona ya Matadi, papa na bino azalaka soldat nde? Ana question atunaki yo? Mbala moko nabi auti awa te, akotala yo, mais ayebi soki apesili okende kotala ye. Ayebisi nga te kaliaki, ayebisi apesaki biloko kolia. Alobi te, tala mama, mama boboto, papa mosusu ekutu napesaka biloko kolia, aliaki. Alobi na abika akotala yo, azalaki te na biso ko osisi mosala, okende kotala ye. Ekutu nga mpe répétition, nayembi yembi na nga, nazekizeki na nga, nalefi mpe biloko na ngai mpo mama mi à partir ya 19 heures azalaka te, akendaka na ye, sauf direct ba 22 heures, 23 heures. So na ntongo nango nauti na biso, nake sikoyo na kaka kolola, kolemba, nazonga ndako. Nalonga sikoyo ndako 9 heures to 14 heures na rep eta. Papa: ah Jean Pierre, nakoluka lobi, nakutaki na mama ya patron na yo Kofi Olomide. Vraiment aza mama moko boboto, apesi nga biloko ya kolia, apesi nga masanga namela te, masikre naboyaki. Abi oliemela ma ya pamba, zwa biloko olia. Ngabi aboma, ayebisi ngai te. Ngabi me apesanga biloko, naliaki. Alors moke ya papa azwa mokende tole papa na ngai, nake na ngai. Wana premier témoignage. Deuxième témoignage, mpo tokende sikoyo poto ya liboso na Bercy. Mama Ami olie mwana na ye azwa biso, atia biso na hotel. Abi te, ndako eza yango monene, bato balala na bango te. Tamie oluka bamousse, olofuta na bahotel tous les jours mbongo, tiaka bamousse, bakofanda na bango awa. Tofanda na ndako ya mama Mi, biso nyonso bankila. To toyebana te so tozala banani. Bozala banani banani makila moseri wana. Makila kila moto ayebani te. Ayebana te. Nano oyebani te. Banani banani. Po bino nyonso boyebana na bino lelo. Muluketu. Nde nani Muluketu? Fali. Ah, Muluketu. Ah, comment nakala Muluketu? Ngai nabengaki bango Muluketu. Ah, Muluketu. Muluketu, ça dit Luketu, lumbwa Luketu, le chien. Ya bana bakalatos. Bakalatos. Voilà quoi. Muluketu. Lola mwana. Kusa kusala Jordan kusa mabela nkolo bana Nzambe. Gigi Soleil Wanga. Gigi Soleil Wanga. Papa papa oyo Shockstar. Papa nani? Montana. Non, Montana, Montana tokuta na poto. Shockstar. Papa Shockstar, Papa Nzaya. Papa Nzaya Nzaya dio. Nzaya Nzaya. Nzaya maki. Ah, akota maki. Maki CNN. CNN Kombe ya Badja. Débat au Nil, aza à Londres. Beni Rides Makoso. OK. Rides Makoso. Ah non, je bosani na mutamba mabe na mutamba te. Oh, ba tozalaki na bango quoi. Rides Makoso. Ah, si j'ai oublié ce que na koloba. Bongo savant de Picho. Bango bakota maki te hein. De Picho ça ebalaki te kota na maki. Ah non, JF Ifonge Sabaleta. Ah, moto na Nzambe. Na moto na Nzambe. JF Ifonge. Non, siko JF azalaki na biso ya maki te. JF aza kofanda kuna. Mama mi apesa ye chambre. Oh, chambre tout roba même. Non, quoi boye te. Samba lola otala ngati. O JF masala ngati. Tola moko moko na roler. Mais akoma na Bruxelles. Akoma na Bruxelles. Nabi, donc amasala ngai. Voilà quoi. Ya bata solo na ngai na lobake nga oza bona bona bo. Esalama pe JF. JF sikoyo aza kozala kuna taka misia Kofi. Bino boye maki bokuti afandaka déjà. Afandaka kuna donc misia Kofi auti poto. Aye, afandaka mama ni. Mama mi aza kipake makambo tu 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 tu. Tokaka makambo mokili kame JF na ko témoigner. Mama mi JF Ifonge. Zabaleta master na ngai. Ngopon. OK. JF Ifonge donc apesa ndako tokutaka JF kuna sikoyo depuis to savane. Ça va dans misa ça bana bana kana boigi. Ah wengel. Ah wala c'est na ba makina biso ba bele ya asa bima wa de bankoko na ba pusu na ba fort. Ye kana ko beta. Voilà quoi. Et puis tu es R9. Masala depuis Zaïre. Ayo kanga bo. Donc bref, mais acha bino à l'aise na maki wana. Face à l'émission. Bref, donc du coup t'as ba témoignage. Tozo lia wana. Tosala besoin na biso nyonso wana, tosukola wana, totika bandako, tofanda wana. Mama ni ye moko alamelaka biso. Wow. Boloba te ke ah po akufi, aza babolamu na ye. Oyo nga nayebi. Nga naza mwana. Ta mosusu après tout toro ba âge na ngai, après tout toro ba âge na ngai. Donc le reste nayebi te. Donc nga naza mwana oyo ya malamu. Mabe mpe ezalaki. Antoine Kozwa mwana te po bona bona maman mwana c'est normal. Ah ouais. Mais baba lamu. Donc elle était vraiment maman sociale. Mon so tali makambo na ndenge na yebi maman sociale. Yango monaki azalaki touché na bino ko consoler le grand mopao na Kisasa. Et na bengaki to yamanaki to yepe na kutana na ye. Voilà donc mais la mort, c'est la mort. La mort, c'est la mort. Voilà. Personne ne peut s'échapper de la mort. Biso tokolela, mais ye azo mérité ba fleur. Ba fleur. Voilà. Asali mingi. Asali tellement trop. Nous on va pleurer, mais pas que ye dans un face à ba fleur le kaka maman zoa. Maman zoa fleur. Voilà pour moi c'est ça. Molé moné pe mana kimia, c'est très bien. Nzambe azwa mama ami kaka ndenge ezalaka. Lobby eza jour enterrement, mais c'est constamment on a sali bon. Nga na sali tant que journaliste, chroniqueur culturel. Oui. Latino penan na sentir bino donc latino ndere yo fali après on dirait liste rosuka. C'est vrai mingi ba polémique bana wenge ba yete bana wenge ba yete ba soutenir Kofi te ba latino mingi ba na poto pe ba tout so tali bien latino ba te. Ah penan na yebi te papa. Bazali yo. Ah latino na kini ezang. Ezali. Na sala ki émission moko na yo awa. Tozana yo. Mais ozo kansa motema na yo ya malamu. Yebi te ma BP na yebi te. Maintenant azwa ki message. Am na ngai esprit na ngai na lobaki na ngai. J'ai fait l'action directement. Na yembi na publié mokili moni. J'ai appelé Tuturoba, Mopao, Bonabu, na souhaité bango presse na zoya na EP. Avant mata na avion lobby, avant mata na avion. Na bengi na 4 aéroport salle d'attente. Président Gibson, courage. Oza mobali. Yo nde yaya. Yo numéro 1. Même vieux Johnny ko bazali, mais mokili etane yo. Nzambe afortifie yo. Merci Gibson, au revoir. Ah, c'est bien. C'est que on la femme en avion. Pardon. Mais yo moko esali ndeni ondiri bana mai na yo ebele parce que boza. Non, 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 naza susu, en tout cas na changé molimo quoi. Te, mais tosola. Tosola biso, mais makambo wana ndako na yo. Ndako na ngai, kolobelaka bango susu bana mai, tout ça, banini banini. Mais boyo binemi te. Na to binemi te, mais juste kaka to parce que Mais oza moto makambo wana te, Gibson, kokota na jeu wana te. Non, ngai akota ba jeu kasi. Voilà, merci beaucoup. Yango moni nalingi su makambo wana te. Ngai alinga bandeko trop, bamasa na ngai, surtout ya latino, topasa ba bon moment ebele. Donc makambo eza nango te, mais soki otiaka makambo moko, otika makambo eza eloko eza nango te dans les vides moni. Alors moi, j'aime tout le monde. Atanga masa yanga te, nalingaka bango tout. Ndani nakoboya soki moto aleki atémoigne mabe ya Gibson, ntango mosusu kaka molimo mabe ekoteli ye. Bato balobaka Gibson mwana malamu, nasani mpona déstabiliser motu ndenge epa nde naliaki te. E azalaka nde bongo na mabe nde poka badéstabiliser yo kaka okondengango. Mais en vrai eza nango yo te, oyebi mpe motu na makolo te. C'est comme ça la vie. Mais nga na osenga aza na bandeko na biso bolingo ya vrai. Oui, mais ndenge esalemi na Kine, moi je crains que e se reproduire na poto, parce que l'autre tosala émission ngana to jeudi, lobi vendredi eza entraînement mama ami, programme ebi même na Kine ato se réunir na salle. Namoni Edi Diora Diakano atindi nga ba message awa, programme obsèque awa na Kinshasa mpe ya un programme, tokokende kolela na famille Agbepa. Mais ozobanga te ke na poto mpe lokwa boya ebele na poto kuna na Koffi Olomide se retrouve mpe ta mosusu ye moko, bana na ye babetani musique? Non, jamais de la vie. Na Kine esalemi presque pareil. Yo bachampion baza wana, babinda basi baza, baCNN baza, Fally aza awa, Fally aza awa. Fally akendaki. Soki akendaki, je crois mpe akozala mpe kaka obligé, donc akozanga te. Bafally, badeo brando, toza ebele, bapati bas, c'est pas toza ebele, toza tellement ebele. Ya do ya Congo, Ramazani, Ramazani Mbetenge, Junior Ambri Total, Jirin Sente. Ah mais non, on est beaucoup. Toza Masanga Orléans, Zoé Bela, vous comprenez tout ça, tellement liboke, Mirage Supersonique, Yado à Congo, Popo Lipo Bemiko, zéro faute. Ah mais non, tokozala wana vraiment, naza sûr, naza sûr vraiment, bango tout bakozala wana na bandeko mosusu ya bawenge. Soki mutu ya wenge aye te, elobi te ke ayoki mpasi ya Koffi te, te, te. Totika kokanisela. Totika kokanisela bato ya wenge bayaki te. Bato tozanga makambo ya koloba, manque à faire. Totika makambo wana. Elobi te ke soki Wera ayaki te nde alingaka Koffi te. Tala, ngai namona Wera na Koffi. Ah bon? Otya bon, ngai namona, c'est-à-dire Wera petit ya Koffi. Koffi ayebi ke petit o petit na nga. Donc Wera aza na mpasi. Soki ya Patrice ayaki, c'est que Wera ayebi ke ya na bango akende, ya kende mpo mpangi na ye JB mpia na Koffi. Ye moko aloba na biso ke ngai fali na nga ya ministère ya Congo JB, comprendre aba na biso. Donc ndenge akangamaka na ndako bongo, afandi, abimaka te na moi nakokolango te, ofandaka JB. Donc alingaka JB. Aloba jour moko na kala ke ntango wenge ebandi sika, akendaka libamboma na voiture na ye 190 wana. Wenge ebandi sika, amlala yikima abulolo, succès danger, comprendre. Puis akomi na voiture telema, Koffi Olomide mokolo na bango ya na bango ayebisi JB ke vie na yo alibanda Koffi Olomide. Koffi abi mpo JB abima ata ba 15 minutes. Wana wenge banda sika. Ebandi sika, abi mpo JB abima na mona bacharismatique, mais petit wana nayebi te. Non, mais abima kaka, abi avie te ma aza kodirige likambo moko bovi, excuse ngai. Donc oyobi kaka bango, mais aye quand même, abi tala niveau charismatique abima Koffi na koka bongo te. Donc nalobi te ke soki JB aye te alingaka Koffi te, te. Totika bongo. Elobi te ke motu okema ntanga yo nde oza na bolingo koleka bato baye te. Soki olalaka kuna chaque jour, yo oza na bolingo koleka bato baye te, te. Ntango mosusu azalaki na moyen te, aza contre temps moko bolika moko boye permetaki te. Ta lokola nga nasali voyage mpona ya jeudi, mama mi akufi na nsi lundi. Akufaki samedi. Samedi etombe mpe kaka mpe nazoya Kini, nabengi na ye, elobi nga nde kaka motu. Mais non, etombe ezala bongo. Bon, soki ntango mosusu ke mopaa azalaki awa, nga nazoya jeudi, ye mpe jeudi ngo alongwe, tokutani te, soki mpenza ye te. Donc contre Entre temps, tika koloba ke wenge baye te, wenge oyebi ba te na bango te. Donc toboma moto, toza bandeko ya mboka moko, famille moko. Ndenge tokabwana boye, yango bana makambo ezokendaka ntina bapolitike, tokabolaka mboka na biso Congo mpo toza na boyokani te. Mais mokolo tokocomprendre, toyokani, nde mokolo Congo ekokóma na trois chemins et puis long chemin. Omoni? Droit chemin puis long chemin. Et puis long, mpo tokende mosika. Donc dans les droits et dans na mosika. Omoni ndenge donc ça dit tolinga na bolingo ya solo, totika. Donc tokunda mama na bapolémique te, tokunda mama na bolingo. Ntango mosusu matanga esilaka te, bakunda motu lelo, mosusu ayini lobi. Ah bien, azwaki temps te, tala azalaki bona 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 bo aparticipe, oyebi lobi nango te. Donc botika makambo wana. Wenge Musique eza bamusicien ya Wenge, baza bamusicien ya Congo, bamusicien latine, bamusicien ya Congo, Viva la Musique, bamusicien ya Congo, Zaiko, bamusicien ya Congo, Big Star, bamusicien ya Congo, je sais pas comment natangi te, bamusicien Wazekwa, bamusicien kosadi. Culture pays. Voilà, biso tout toza bamusicien ya Congo. Soki likambo ekwei, oyo aye ayo aye te, toza bandeko. Voilà, pour moi c'est ça. Très bien. Alors mpona yo nangaki oza, parce que yo loba na motema, ozalaka sincère, okoloba na bamasa na nini na poto? Parce que babusaki eza lelo na poko ndenge bato bakolala, lobi nde eza enterrement, bazala ndenge nini na Koffi Olomide lobi? En tout cas bakende kofortifie ye, bakende bamasa, bakende kofortifie vie, parce que omoni koperdre mutu oyo atie oyo na mokili eza tiaka te. Okomi mpona ke ntina na ngai nini mpo naza na choc wana. J'ai perdu mon père à 98 ans quand nayebi te so ya mama mi. Après quelques mois, année, 4 mois, 5 mois plus tard, papa azalaki te. Et puis le wana na nkila oyebani te eloko moko te. Puis voilà, likambo mosusu yango wana nabosana yango, nakolobaka yango wana. Prese na mikili nakomeli mama mi, mama, papa na papa boyaki awa akufi ya solo, oyaki awa akufi nini, kasi na comprendre. Tala, bona bona bo wana nayeba ta vocal te, soki mpe nakozala chanteur ya solo ya bien na Congo, namiyebani te. Mama mi azwi Telecel oyo kutu nayebi nanga te, yeka na motu na moni kaka tui tin tun tin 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 tu piki. Antoine ye oyebi mwana ya Matadi wana, papa na bango nayebisaki akotala nga, akufi te. Eh, aza na liboso na ngai, pesa ngai ye, naolela papa prince. Ah, apeti nanga courage, eza vie, courage, pesanga mama, napesa boni. Ah d'accord, à l'époque cercueil ya solo faut ezala ba 100 $, non, 100 $ te, tona ba franc belge na Congo, franc belge ba 200, je sais pas combien, ba 200, 2000, 2000 francs belges si je me trompe pas. Bapesa ngai 250 $. Donc nga mawa elongwanga yango moni, ata mabe ya Rambo akendaka kosoutenir ye, eloko asala ngai sikoyo lere wana mpe ke imagine toi Kabengela akoti, akoti Bazaire, nzela Bazaire ekangami, morque courant eza te. Azelaka na Kini? Na Kini, na ntango kokolo. Mama na nga cascade na petit na nga Kabe ya Butu Kondolo, na grande sœur na nga Cécile Pemba Butu Kondolo, na mama na nga na Matete, mama Georgette Malila, na grand frère ya papa na nga ye pato akufa na 2015 awa, Lukunda Kitomba, azalaki ministre d'éducation primaire et secondaire sera Mobutu, na mama ya René Makondele, René Makondele. Donc mama ya René Makondele, père na nga mona suka. Donc voilà, azalaki bongo. Donc mbongo bapesaki nga wana na oyo bango batiaki, tala yango ebele, naboyi komona père na nga pola. Donc akufi lelo, il faut akundi elobi, tête de ville partout, tout temps. Basoda bapesaki nga mutuka na cercueil mpona motu na bango. Voilà, comme su nga moko, bamama batransport ofandisa bango, mama meme tabengaki mokofi mpo abanzwa mbongo wana. Banda na makambo esalama mpo naloba makambo eloko nalobi yango, mama abengaka Kofi mpo makambo esalama. Na ye nazali mpe na idée wana te, na nde epesaka mama mi sango, mais acréé makambo na ye. Nga Butukulu, soki bomona yango mabe, soki bomona malamu, tant pis. Moi je témoigne, Dieu m'attend parler mama mi. Donc voilà mes témoignages. Donc mpo na ngai Je respecte beaucoup la famille. Je respecte beaucoup Koffi Olomide, mon ancien patron. Yo betaka ti lelo olata uniforme, ton ancien patron de. Comment? Olata uniforme ti lelo ti. Un patron noko ati lelo. Te, soki nakei a invité nga. Soki a invité nga nakolata tenue. Tolataki tenue biso nyonso na concert ya Ya Fikine. Ya Fikine. 33 ans, 32 ans, anniversaire. 32 ans. 32 ans. Tokendeki mpe 33 ans. Ah bino nde boza nga patron na bino quoi. Soki nga te bobima te vraiment comprendre vraiment nayebi te. Donc nde naza pena bino tout zela nayebi te quoi. Zela. Na expliquer bino quoi. Nayebi te quoi. Bino tu ba tenue quoi. Comprendre patron pembe patron zela zela zela. Patron pembe patron noir. Otema soko ndeni. Zela zela zela. Nga moko awa fali. Nge wana ngai. Te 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 te. Yo ozala kuna te awa te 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 oyaka mpo kaka kaka fali na bourreau awa azo compliqué biso mais tokendeki teni biso tu mpo vie na biso. Botelemaka mpe bongo te, botelemaka mpe bongo te. Te, vie na biso eya conseil na biso, conseil na ye te. Ye tolongoki efanda kuna kende kuna tika to la team beta biso. Donc tant toza devant ye, il faut to respecter ye. Eza yango te question na ti teni nde orchestre na ngai comme susu nga te, c'est pas grave. Merci beaucoup. Nous allons prendre la deuxième partie de cette émission, bien sûr, avec le cardinal Gibson Butokondolo. Nous courons derrière le temps parce que l'artiste a travailler, vu qu'on a annoncé bien qu'il y a un concert le 24. D'abord, dans Matadi nyonso, il faut tous aller dans l'hôtel Lydia le 24, le 24 octobre, au Yokakawa, dans 14 jours, dans biso nyonso dans Lydia. Tant que nous avons une délégation, on ne sait jamais. Tout à la grande maman, ça la biso très bien. Cardinal, et le musanga tout na yo. Tomoka mawa, tomoka pasi pona yo. Pona ngai? Oui. Qu'est-ce que album? Ah! Oh, tout ça, qu'est-ce qu'il y a album et bimaraté les autres 5 ah, ans. Non! Franck. Ndenge naza boye. Na source na droit erreur te. OK. Eh Franck. Oui. Ndenge nayaki boye, nayebisaki yo vérité. Parce que nakokosa conscience na nga te. Nakosa mosala, nakosi mosala na ngai. Ke nakokende boye, mais nakende nga bongo te. Moi je le fais pas parce que c'est un péché. Donc ntango nayaki, comme on dit, on propose, Dieu dispose. Na ye nalobi, nakobeta le 21 mars. Na Matadi. C'est le concert que yo to reportaki, donc tozo réaliser dans 10 jours. C'est ça le concert. Après le concert, nakoya, nabimisa ba album na nzembo moko déjà. J'ai déjà tout fait. Na ma raison na ngai. J'ai déjà tout fait. Tant na komi le 17, j'espère que mokonzi ya mboka annonçaki que état d'urgence. État d'urgence. Moto aningana te, moto A bougé akende te. te. Concert raté total nyonso na mai ye. Na mbongo okanaki te kuna oyo ekufi eleki. Tofandaki na palais presque 6 mois awa. Nafandi. Papa, ebele ya temps oyo nazwi ya pamba kaka mpona bimisa banzembo kaka na divagation, bato na bandako, babar ekangama. Ah mais non, y a rien jamais trop tard. Juste nabeti vite fait, nabeti 3, 4, 5, 1 mois presque. Presque 1 mois, 2 jours. Mpona kobongisa makambo mike mike ke oui, oyo excuse nga parce que bonabo on a signé encore des contrats avec les réseaux, nazongi mbango. Après matali tak, ouf, après sikoyo limaka ndako, oyo otambola bozoka sango. Ya lokola ozoyemba, oza komiyoka na ba retour. Totiaka ba retour, oza komiyoka. Que ça va, que bon, c'est ça que moi je vis. Donc na pressé te, mais na pressé, mais na après. Non, ne vous inquiétez pas. Donc j'ai na promettre tout, j'ai trop promis, trop de promesses. Trop Trop même. même. Trop, trop même, mais c'est pas ma faute. Et ça, makambo tozokutana na mokili. Mais en tout cas, nalobaki yango plusieurs fois, nakoloba susu te, na promettre bino tellement trop, mais bopesa nga confiance vraiment, boza déçu te. Quelqu'un mosusu omonaka, omonaka. Très bien, tu peux faire confiance, Gibson Butokondolo, votre Non, non, artiste. Votre je vous artiste. assure, hein. Ouais, ouais. Je vous assure. Eza te ke nalobaka po kaka poka te. Donc voilà, nakokosa conscience na nga te. Donc kisi ya liboso eza mosala quoi. Donc vraiment, napesa ntango te pas vie na ngai Salo Franck, le meilleur de Bruxelles, vient na ngai depuis ba franc français na ba franc belge, ba franc belge. Salo Franck, le meilleur de Bruxelles. Très bien. Masa na ngai Lievin Ndongala Ndonglish, père ya Balifanto. Sœur na ngai Sarah, Sarah Kiama, mobala Dede Mabiala, Pire Vieux, Chico Sombele Maboko Bank, moteki ya bilamba ya solo, mobali ya Bebeti Kelani, sœur na nga Bebeti Kengi. Mbote na ya trop. Bubul Sesa yo. Mbote na masta na nga, vie na nga JP Loboko. Sephora Kacheti, mama ya bana 5. Ah Julie Mwila, mokonzi ya ba mama ya Matadi, ayo oleki bango. Mimi Mvumbi, Roger la Pape, et Landrine Tiama, petit na ngai. Sans oublier Adelar Miloko, ndoki ya mandefu ya pembe, Annette Losombe, Losombe mobali ya top la matone, le meilleur commentaire. Ça va, on peut temps au continue Voilà. yo ndenge ezalaka kaka mais sikoyo d'après yo conseil oyo na Matadi oyo oye est-ce que publicité parce que erataki. Oui, oui. Ozalaki na baprojet ebele, moi je me rappelle. Tout à fait, oui. Osombela mama maputa. Oui, oui. Nayebi soki etekama to eza kaka makambo oyo obongisaki est-ce que En tout cas, en tout cas, en tout cas, tomiti bien susu baeffort mosusu par rapport à oyo erreur tozalaki nango. Ah, tosalaki boye te, tobakisa yango. Bon, comme on dit en français, la promesse est une dette. Oui. Bongo. Oui. La promesse est une dette. Ah. Tika kobango ozoloba bien. Bon, nakoma baka français français. Donc, ça dit na prometaki ba mama eza mpona yango te, mais yo promettre bato que le 21 mars, mois de la femme, okoka kobeta na kokumbela bino maputa ba super was ba Ba donc super. Pluriel eza ebele. Oui. Ba super was bu mois de mars eleki, sikoyo okoka kobeta baloba nini? Maputa na biso. Donc naza obligé ya koservir bango promesse napesaki bango na réalisé. Bamama Matadi beno vingila mungu bimbundi ya beno benike baka façon mutubila beno, donc beno kwiza mingi yayi mwana beno, leki ya beno, kazi ya beno, noko ya beno, tata beno, beno kwiza mingi mpe tosepela na beno ensemble tout autour ya piscine ya Ledia samedi 24 octobre et voilà. Ya José Moulumba, le Bogard de Birmingham, Motema Beni, Penda Moulumba, Barcelone, Maman Heaven. Merci pour le soutien, grand frère. Babenge Mikolo, sénateur à vie. Donc, à vie, à vie, Aza Libela, na Libela. Et pourquoi pas Manu Sakombi, 20 ans de métier. Et puis, merci pour la seule et l'unique première dame de Lausanne. C'est merci Ko. Maman, la maman de Rich, on dit Loa, un enfant, pas comme les autres. Grand prêtre Gobe Gobelisha, on est ensemble. Et pourquoi pas Spero Sol, Monsieur le Président, et à Gisèle Matota, grand merci pour tout. Et Alain Dinamo, l'homme surprise agréable, Bogart Tinapush, et à Maman Jenny Sambakondi. Je pense à mon ami et frère, l'homme, c'est l'homme au cœur, Diesel la London City. Merci pour le soutien, frérot. On est ensemble. Et puis, Nesha Pindi, plein de grâce. Clin d'œil spécial à toi. Et Dadi Mavungu, Vungole Messebil Tornade, pourquoi pas aussi. Il y a Jojo Ngonda Imene, la terre avantageuse. Et puis le seul code de notre pays, 00243, il y a Willy Moucheni. On est dans le bon Noël, le Tito Mister Uptown, Never Give Up, Black des Dons, le jeune millionnaire depuis Londres. Merci pour le soutien, frérot. On est donc ensemble. Et puis, tout le monde se vers la fin. J'ai besoin de le En tout cas, cardinal. merci à toi, Franck Stemay. Moi, j'aime parler pour le travail dans la Oui. J'aime pas parler pour na makambo eza nango l'importance te. J'aime pas. J'aime beaucoup travailler mon travail, parler pour mon travail, excusez-moi. Donc album Long Chemin, c'est vrai. Nalobeli yango trop. Nalingi kotosala émission na yo te. Mais tellement yo oza ngai, faut kopesa kante sango première émission na ngai. Merci. Nalingaki ke avant nasala émission, le preuve est là. Na se réalisé ata na clip moko so moko oyoka bobina. Mais c'est pas grave, ekufeli te, ozala na confiance. C'est en décembre, t'as moi eloko moko otila biso te mpona biso bataki. Nga moto naza na makambo na nga bazoboya ngai, nga moto naza na biloko na nga bazoboya ngai, nga moto nazalaki mabanga bazoboya ngai, nga moto naza na bashase na nga bazoboya ngai. Nzambe na ngai nasali nini? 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 Kolinga moto pasi, kolinga moto pasi, kobala mpe pasi, kobala mpe pasi. Anga mobibi Chilengi Félicité. Merci donc. Yango toza bientôt. Titre ngo nini? Moto aza kaka moto. Moto aza kaka moto. Moto aza kaka moto. Wana solo hein. Moto aza kaka moto. Moto oh début nango. Basous-estimaka moto te. Basous-estimaka moto te. Basous-estimaka moto te. Basous-estimaka moto te. Bayaka na vie ya moto po porte un plus na bolingo enomale malobalobaka na ngai chéri na ngai na bolingo na biso. Tala lelo mabe nyonso basala yo, nga moto nakofuta bapoka se nango. Ameno ozanga mawa, ebandongala ozanga mawa, nga moto azala makambo na nga bazoboya ngai. Napesa mbote epai ya today tomorrow, mokolo père akufaki, yango mokolo ya abotamaki Roger la Pape. Petit na nga Landi Ntiama, Adelar Biloko, Mondoki ya Mandefa Pembe, petit na nga François Mavimpi, Trésor Chanel, sans oublier Ombayula, petit frère propre René Makondele na Pichu Makondele ya bino. Yango wana Kongola Mushika business class, masala ngai. Et puis beaucoup balu balu la bala président d'homme Mali, kobosanaka ye te, grand prêtre président d'homme Mali. Patricia Vediaka, Patricia Vediaka, petite sœur propre Charlie Malula, cancer ya Yolani Malula, baba petite sœur ya Fiston Malula. L'immortel. Ouais. Salon Bunker Matonge, Didier Axel, Trio Bengila, Akiva Makindu, sœur na nga Mimi Love, Papa wana ozwa te, je vous love, je vous ling. Avant lever bango na ngai, natuna question moko. Bon, c'est vrai, toujours na période matanga, on ne peut pas parler de ça. Oui, oui. Donc ozomona le 13 février 2021 ezalaki jour comme pafala beta na poto na makambo ba corona oyo, est-ce que moi, bon, ben, en tout cas, c'est pas nous. Moi, je peux dire concert ezali ou je peux dire que non, corona ezali, tant que te, je peux pas. Donc nyonso kaka na maboko ya Nzambe, parce qu'on dit: l'homme propose, Dieu dispose. Ah ouais. Donc, mais nous, on sait que concert obetama. Okozala mpe wana? Pourquoi pas, pourquoi pas? Encore yo. Nga nakoyemba na ngai te, rapi te, soki na ye nakobina, nakozeka. Omati na podium? Mais oui, mais oui. Yo kozanga te. Yo nazanga. Tenga nalingi te, yo kozanga te. Tolekela wana, toza na problème na vie na biso te, ni na ndako na biso, ni na mouvement na biso. Donc bango baleka, baleka, batikela biso mpe toleki. Baomba mpe bayi na nsima bakoleka ka bongo. Donc voilà, Nzambe ye moko ayebi. Merci beaucoup, Abmal. Un dernier message na public na yo? En tout cas, message ezaka moko: le 24, bana Matadi, bozela ngai na piscine, tout autour ya piscine. Boya vraiment ebele, bamama ndeka na prometaki bino, tokosalaka bongo. Eloko moko échange te, long chemin. En tout cas, mikolo kaka nakoloba su te, nakoloba su te, eza kaka boyoka, bobina. Mokili compliqué te, bato mokili nde baza mabe. Moto aza kaka moto e, nga moto aza na makambo na nga bazoboyama. Merci beaucoup. Merci. Je vous ling. Tiens. El Mouridja, c'est la fin de cette émission Culture et Info, bien sûr, et qui a reçu pour vous l'artiste, le cardinal Gibson Boutou El Mouridja, l'homme des longs chemins. Merci pour cette marque de fidélité. Vous avez suivi cette émission du début jusqu'à la fin. Franchement, merci encore infiniment à tous les amis qui nous ont suivis et pourquoi pas toute la grande équipe technique et rédactionnelle de l'Africa Info. Ozengalina, merci. Et puis Maël Sadiki, Chaton Kolo. Merci également à tous les amis, Petit Zacle, et Steve Kambanga, Divine Voulou. Nous sommes donc ensemble. D'ici là, portez-vous bien et à très bientôt. Au revoir. Mama obima kitoko, Olga Kabelo eba mama Kabelo ya kitoko, Olga Kabelo partout bozali. Awa toande na système ya internet. Tala awa toa na poto, mboka qualité. Awa mundele akontrolaka kabelo ya mabe eleka na frontière te, ekitela na aéroport Roissy Jean de Gaulle ebokanga ngo. Yango tolobi Olga Kabelo, kabelo ya original, ya solo, ya milai, ya bamare bos na talo malamu. Soki olingi kaka na internet, partout ozali, commande kabelo na yo ya Olga Kabelo. Tala numero ekomami ya benga, batindeli yo, futi mbongo na yo, to futi mbongo na yo, batindeli yo kitoko kabelo ya Bana Kin, bana Dar es Salaam, bana Poto, bana mokili mobimba, site ya se moko, Afrique Info avec Franck Stemay, Kiyanda Nkala, twende!